Amen. Amen. Quand il a dit Marc, chapitre 11, verset 24. Marc 11, 24. Marc 11, 24. Marc 11, 24. Marc 11, 24. Élobie. Amen. C'est pourquoi je vous dis, Naïebi Sibino, tout ce que vous demandez en priant, Nyon Soboko Senga Nama Bondeli, croyez que vous l'avez déjà ici, Bondima Kebo Sibo Zwaki, et vous le verrez s'accomplir. Et pour vous prendre en gros salamini, Tolo Bambala Misato, Tondimi Ango Totatoli. Amen. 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 Nyonso boko senga na nzela ya nini ya mabondo. Losambo ezana place. Ezana mingi ya kolobata. Vie ya mwana na Nzambe eza vie de prière. Kisi ya mwana na Nzambe eza vie de prière. Margina yo, eza vie de prière. Ce qui ozali na vie de prière, en dehors yanda kwa molimo, ti nanda, oza na vie de prière, mutako simba yo akozalate. Mutako sakana na yo akozalate. Bako ya na bango bitumba, me mutako longa yo akozala. Akoz ya nini, ya vie de prière. Aucun des anciens dans le Seigneur azala ki mutabo lembu azanga vie de prière. Les lotos ane sengo yako landa ba grand leader oba précédé biso. Yako témoigner bango. Kya Moïse. Boyoka kana matea nyonso Moïse azanga gate, Pierre azanga gate. Ki pe balobela biso. Amen. Hein? Amen. Lobi pe balobela yo. Kena libota oyo, tozala kina elombe moko ya mwasi. Oyo kina lobi elombe. Na lobi nani? Elombe ya mwasi. Femme de prière. Ngai nazo linga kome mabino. Apo Olivier. Esiko yo balobaki. Pierre ete. E koma Olivier Kabala ete. Michel était et comme pasteur Steve était. Bato bakoya plus loin. Baza la carte, kota na ka ba kombo ya bato baliki na Bible, comme si bato baliki na Bible baliki ni. Ma commie lobi Eli était un homme de la même nature que toi. S'il y avait des femmes de distinction na tango wana lelo pe ya des femmes de distinction. Oh non lelo. Il n'y a pas de prophète comme le prophète Yatango Wana. C'est faux. Amen. Amen. Bato Wana bakutana ki nanani. Biso to kutani nanani. Babondela ki nan. Biso to zo bondela nan. Babundisa yi bangote. Biso babundisa biso te. Bazo kana biso te. Bakana ki bango bakani biso. Batelemela ki basal comportement ya bakonzi. Biso to telemela yangote. To kokani. C'est pourquoi Jacques, poussé par l'Esprit de Dieu, a calmé tempête. Parce que yeba ki bizale li abato baso ya sima papa Steve. Bazala ka pre ya kokumi za kimbangu ya boboya moloto. Pre ya kokumi za moloto ya boboya Charles Lelo. Pre ya kokumi za Michel ya boboya yo. Mais si Michel était un serviteur yo zanani. So ki Marie la mère de Jésus, azala ki servante de Dieu, c'est quoi yo Lelo, moi si le kola ye. On dit que Christ wana ya botaki. Yo zanani. Bobi mana complexe ya infériorité wa. Amen. Amen. Marie a trouvé grâce parce que aponama ki pa na nkolo, parce que andima ko za la servant, ko servir ye. Yo po ponami, on dit ko servir yo comme mwana ya nani. Amen. Le frère, ba frère dans le Seigneur. Si bokoma, bokoma.
Cette œuvre de Dieu, Ezan Moussalaka ya ba pasteur te. Bokoma. Na makomio koyoka ba catégorie ya bato. Amen. Oyoka un diacre répété. Hein? Na même titre na ba apôtre. Lokola nani? Étienne. Étienne azay diacre. Lokola ba Philippe. Mozoke sik Étienne azui na makomi. Oteya condiment, persévérance, sans que vous touchez Étienne. Vous n'avez pas ma comité. Amen. Mais ma bengi est diacre. Et diacre, et apôtre, et pasteur, tous les enfants de Dieu. Les serviteurs de qui? De Dieu. Comment? Na kat nanda pour nanzam, baye bakate ke, moussa li place wana, et zaka pa pasteur. Té! Et quand vous s'abattez en vengeance, frère Wana, un frère dans le Seigneur. Sœur Wana, une sœur dans le Seigneur. Yoko ma commune ça ko pesa misika ya bato. Un grand prophète na komo Élisée. Amen. Amen. Et une grande dame, femme sunamite, azozo esika ya ma prophète. Pona nini, parce qu'à servir Nzambe, l'Éternel, na ko sala malamu auprès d'un prophète. L'honneur du prophète est là, dis-moi, na moi, Chouan. Le loté à sang aussi, ma moussounamite. Amen. Le loté à sang aussi, ma moi, si on y a sa repta. On a fait ce livre, biloko à Kolia. Dans la coma, bato bamati. Le loté à sang aussi, ma Rahab. Moi, si en Ndumba. Mais à Zuko Bika. Parce qu'à côté, dans les Kamonaye. Amen. Nikumbele kimingi, kolokata yangoye. Femme ya sarepta, mikumbele ki, ya pasi ya minyoko ya nzala. Natango a fixe regard a comprendre langage ya mosakoli. Tala, biso tozaka bagiti. Omondenge pospose, ratini kakapusu. Neto no jwe roloa. Ezata ndenge lelo basali bakomba patron. Basali basaba serviteur. Même le président de la République, au bobenga numéro 1 ya mboka, ngana benga imuto suka ya mboka. Parce que na logique avant li a foyer ba sur peuple na ibali. Avant quand on a du transport qui toko il faut aller kana barabara antala, bato ba tondi na nzela pona nini. Au transport les pas comment ngana le kana cortège. C'est pour résoudre le problème ya transporté ngape mikolo makolo. Amen. Mais pas dans le biso, bato baza ba travailler selon écriture, ba koma ba patron. Bana oyo sengil bazu esiko neri ya ba tatana bango ba konzi, ba koma ba esclave. Vous comprenez? Un pasteur c'est un serviteur. Mon bate li ba pate. Taraka bango me ba meme ba zo tambo la ba zo luka ma titi ya kolia. Nani ya opesa bango ma titi ya kolia? Ame ma bango esika ba lia. Ame ma bango esika ba me la mai. Bouvier, cowboy, cowboy wana, mwana musala ya bangombe. Amen. Est-ce que vous comprenez? Mama, na papa, tan baboti mwana. Mwana oya 0 ane, azoke de 1 ane, azoke de 3 ans. C'est comme papa kanga maboko boy, mwana wana aya abana kosokola papa, abana kolesa papa. Botala devoir au baboti bazala kanangwe pana biso bar eza ba devoir oyo kola pesa na ba responsable pona bato bazokamba biso tozo ba pousse to che basak biso tozo salani tozo tindika moteur biso moteur tozo tindika me basali lelo ba komi ba boss ba komi ba patron ba komi ba president ya ba équipe ya ba wa ba komi ba boss. Mosali yoko ma boss yandeni. Amen. Atan kolo pamoli yo papa Steve na makoki yandeni. Otika la gana mosala. C'est pourquoi Yezo Christo boss ya ba boss me bokota la parcours na ye bokomona te a présenter ba ki boss na ye. Ba bengye le bon berger okomona te sika ke a telemi a croiser. Non, non, non. Très discipliné. Comme qui tisa yandenge wana, même moutu yan niveau.
mutu ya niveau élevé. Amen. Est-ce que ma pasteur va consommer la tête pour servir Nkolo comme il faut? Dans Jérémie 23, le béni. Malheur au mauvais pasteur. Qui ne prend pas soin de mes brebis. C'est-à-dire, mon pasteur qui ne prend pas soin des brebis. Et ça, mon pasteur. C'est ma boss. Amen. Ma boss. Et le général a zone de Kananzela. Ni tout camion so bo panza yango po general azoleka likambo na ya azoleka mboka nini. Amen. Au lieu général oyo akuti embouteillage engagé ba policier oyo tamola kana bango bo pongola embouteillage peuple ya kabaleka kitoko akotelema bo pongola embouteillage na ye peuple ya leka kitoko non. Comme en général, les apostes, beaucoup extraordinaires, beaucoup commis, dans mon général, la famille, beaucoup mieux de Banzambé, ben touchable, hors de simples serviteurs. Tu continues en taxi, tu zoya, dans des connards chauffés, à mon roulage. Dans le cul, mon conzi boni. Dans le bio, mon itin, à roulage, bagnon, la cabine. Moti na barulaji ba pesa bino pasi. Rulaji za mwana na yo ya mosala. Ya bomsanjela yo sala ni olek. Shofera moni yeso yiko legas. Mokonzi, mokonzi boni. Na yo na rulaji, mokonzi nani. Na yifu sabino sekre. So yiba malade bazate mosala minga ni kufi. Na munga nga na malade, nani mokonzi? Malade. Mosala ni kufi. Amen. Ce qui va pâter, bazate, moussala va pasteur et koufi. Et koufi. On tika là les cabonons dans d'autres. Et koufi. Est-ce que Congolais, comme maté, va continuer à un niveau 1? N'a rien fait, va conduire politique. Le col a voulu y koboma. Kolia bino moko. Bozo abiso n'y a pas de bon abiso kasibo tika. Poto sala va marche, va lingite. To revendike bolingite. Bopo manan biso nyonzo botika la soe boko yoka guwe moki. Papo li vya taba tiki yo na bambongo na badiama. Sambat. Bo mona mbongo na tina tiki. Amen. Moutu asana tina. E moutu o wap. Se lui ke le kreatere a di faisons l'homme a notre image. Moko mona mwasi wana. Denga zo minimize. Mo bali na ye. Na miso abat. Mon bali o yaza créé à l'image de Dieu. O mona mundi miwana, denga zo finga son pasteur. Na miso abat. Ndeko. Non. Et si ko yebi kake place wana bakumi sa ganzambe. Ato za pomba koke luka bituma place wana ti. So yuke place wana batonda kankolo kokende ko luka ko swana wana ti. Kokende ko besa reputation ya nkolo te. Ata bazana to, Dieu te frappera. Parce que ça m'ouïsie et si qu'on y a zwa kanin, l'okoum. Yango yoke a tout ni mwana mobali moko. Yo arjo yo, ezana batu na pona bata mwisi. Yo ezo kwe. Yo koti makambo yo, degeni. Yo yoki mongongo nani apesyo ordre, yako simbe loko yo. Uzmani nkolo abeti. Amen. Nkolo a tout ni Goliath. Yo vandi na ba Filistin. Mulayi na pesi yo. 24 misap na pesi yo ya koleka bat. Obosa nye siko ke munda bitum. Oye na bitumbe siko yo na poni bat na deklare ke yo bayangai. Nga mo konzi na bango. Oye bitumba wana. Nkolo a minimize Goliath. Asambwi si Goliath. Oyo kingai. Oza nande kwa komo konzi. Omoni abandiko touche. Koluka komba na nkolo kende loba yaya pardon. Ata bagrat. Ata bazo tinda yopo. Bata mokilo seplisa bango ba matso bagrat. Pardon. Koluka bitu mbate na molim. Amen. Bata mokili ba lobi kimbangu toko kanga ye. Tokola deklare independence bako zwa yangote. Bakanga ye. Makambo aloba kesali maite. Toko boma yezo Christ. Ne koulous, bon lobate ke ase kui,
ma camion salobaki salemité enfant de Dieu moto andenge mosusu peut-être yo moko miye bakate prier des bons enfants de Dieu lo samonaye dege to prier. Amen. Kolela nanga nyoso wana mwana na nkolo pasi eleki etufuma ya pasi ekoti bapotisie bakwense minyoko eleki bapasteur faut atangisa bab akokite faut afutela ndako akokite avandia bandi kole mboka nanga Kongo na maboko nayo nkolo yaka yo kambola ngai ngai ko mwana ye maina miso ezokite. Papa, à toi ça dire cadre. Nkola tika yo jamais. Bande kona biso a politique. Ce qui ba yokeli biso te. Tito comme 2021 ba ko beta manandenge moko extraordinaire na Jérusalem. Ba yoka bazaba to lokola biso. Ba yoka ka posa ko subate. Ba liaka te. Non na lingina tali soke eza na pa zero azola la libanda. Na yo komi mokozi boza esika boza ndenge moko. Amen. So ifazera lali mai nini soye bimi sikoyo ministre tangwa lala ake soye bimakate popo yako mona bato batye ba veste bazo tambol nebo moni mo colonel mo capitaine tout ce que tu fais ye pas sala kamo oyoki nzala ye pa yoki nini nzala pourquoi nyoko lande konayo. Si go tango komi na bagrad wana nini ya extraordinaire ye pana a part ko yibambo boko prema ndenge moko ponge ye kangiyo. Amen. To komi na pascal jeep moko ya police so ya bagarde to talabo pete mo colonel koto ba surveye kuna si alala ki muna ba ponge si etuti awa soki balobi akufa akokufa te. Il n'y a que Dieu qui protège. A toi comme une grade nini, servir, c'est l'onika bon kolo apesio, servir bat. Parce que après ta wana, nkolo go sambi sa yo. A ta bata mokili ba protége yo, pour satisfaire bango ba tine keno po mobomi, ba ye ba matio grade, mais le Dieu grand créateur te jugera. A ko futa yo, na ma kamnyo sozo sal. Amen. Ata ba pasteur ya mokili ba ye ba kosi yo ke oh nkolo aza na ngambo na yo lokuta. Ata ba pasteur ba sangani ba kosi yo po baza na besoin ya mbongo ba kozwa mbongo ba ke. Ba pasteur ata ba zara ki loa ba prophète ba tondi ba bazwi mbongo ba lebi akabi tumba ya lelo 1-0. Amen. Ozo gagne. C'est ça la batoupe baloba qui a waké. L'Egypte est au bête bango. To bête bango. Uganda. Quoi t'es belle équipe? To bête Uganda. Donc, dans la vie, ce qui vous a se préparé, vous avez besoin de vous quitter, vous avez besoin de vous quitter, vous avez besoin de vous quitter. Faut être vigilant, prudent, se préparer, marcher avec lui. Nathan Nyos. Amen. C'est pourquoi vie de prière les abdinales. Prière les abdinales, c'est le mot batin de Kayoti. Tant que vous avez dit que vous avez dit prière, bon sang, bon colo, tout le monde a dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez un problème qui ne permet pas. Oh, comment oh? Mais sinon, vie spirituelle est comme une vie. Alors, nous avons dit lobby. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit le bipe batoba landa yo. Bata prana, marlanda ka prana. Le bipe batoba landa yo. Bawo baso croire tout simplement à Christ. Le bipe basa la ni, ba landa yo. Bawo bate ya Moïse, pasteur ote ya Moïse. Moïse a tellement libosa pharaon. Zwa pasteur wa yepse kene, yepse gouverneur de la ville. Kazo koko kolongo le bapoubete, pasteur ya kobanga. Mais na monoko Moïse, na monoko David. Alléluia. Moi na vengeance. C'est Dieu vivant. Attends, mon lagabat n'est pas c'est attend. Ce qui tend, il y a un mot, c'est le qui a commis un temps présent. C'est un esprit présent. Bah, oh, bah, le qui va que pour reconnaître mon salaire, bah, sali. Mais bon, s'attacher dans ma serviteur, il y a temps présent. Parce que même tous ces gens qui croient que dans ma serviteur, il y a calme.
Sans avoir besoin de délivrance. Ok, bien, papa qui m'a. Ok, bien, papa, mon lot, toi, y'a. Ok, mon papa, pasteur. Ok, mon serviteur, y'a tango, wana. Battez-la temps présent. Sans négliger, biso, basali, y'a tango, oi. Pourquoi, na basali, y'a cal. Et pour ça, y'a basali, y'a cal, on a assis à sali retour. Azan et koto. Si on y a, on croit qu'on a dans les vies. Amen. Esaïe a le dit, j'ai vu mon Seigneur monter dans un nid, il descend en Égypte. Esaïe 19. Bapotre, bapotre, le boy. Et l'homme, Jésus-Christ, son matin, ma pata. Bagnon, on a le dit, waouh, à qui n'allons. Esaïe a le dit, t'es à qui n'Afrique. À qui n'Égypte. À qui connaît mon Isam. Batoan a basse au pôle. Bagnon, on a le dit, Azawat, n'allons. Il y a un esprit de Dieu sur le plan spirituel. Il y a un esprit de Dieu sur le plan physique. Il faut respecter ma tamé baléwan. Ceux qui ont croit qu'il y a un spirituel, ils ont prouvé le col à ma passé au bon moment présent. Bokangami. Yango yoka ganabiso kaka koyoka. Tango ndaye yazaraki. Mbele na kanoyo. Atene febi. Donc, bato tango yo. Incapable. Ndaye kaka. Ndaye koyate. Amen. Équipe à France, il y avait un grand joueur dans le Congo de Zidane, à Tchababi. Tant que France a joué à Bale, il y a un joueur qui a joué à Bale. Parce que pour ton gagner, il faut Zidane, il y a un joueur à Bale. C'est notre temps. Il y a un joueur à Zidane, il y a un joueur à Bale, il y a un joueur à Bale. Il y a un Maradona, il y a un joueur à Messi, il y a un Messi, il y a un Messi, il y a un joueur à Bale. Ce n'est pas ça. Ce que vous avez vu, Elle est que l'église. Ezana moi si mon con église on a les bagamabondelite. Ezana moi si mon con église on a ce qui a yassi a commis ya bandine intercession. Bino vos ansoi boye vos vannes vos la pasteur na modérateur. Boye bin kolon de genin. Ma kambo ya réveil on a zo lingangote. So continue nda kwa molimo. Zala le kola ana. Ana bano kota na église avant. Avant ma sacrificateur, il y a assis à Fongola qui a démarré. Sacrificateur, il y a un boyantan. Il y a une langue, il y a une langue, il y a une dimension. Il y a un loup à moi. Mais quand il y a une solution, il y a une langue. Et ça, c'est facile. Amen. On a vendu à Boye, on a un succès. On a un binocle. Ce qui monte, on a un binocle, on a un yes, le lot. Dans un mois, l'église est tondue. Bon, tu allais bien. Et ça, on a un binocle à Sini. Oyo kingai, tuna basali nyonsu ba marchand esprit en vérité. Na rôle comme ba pasteur, église de l'eau et toni. Tuna yé au passé ba tamboni. Tuna minyoko boni a moni. Nombre ya bato baso landa yezo Christo lelo. Na tangu yé moko a zala kia zayena bandini ebelete. Parce que, evre moko ya bo santo, très difficile bato bandi mayango. Nombre ya bato ba croyant na message na yé. Natango wana, tamu susu, natango yaza vivant. Tamu suba legaye 2 millions de. Mais comme sali mousala mwako kitoko, le Saint-Esprit continue à vous confirmer yango, le long nombre à bato ba ye, moutunios na mandoki ba komi yesu. Depite sorcier, nous prions. Yesu, yesu. Non, nombre à bato mati après. Amen. Amen. Le long nombre à bato. Et mati na bakimbam, tuna natango wana. Combien de gens ba croyaki? Tuna nani, ki, Branham, tuna natango yo yo zali, bandimyo ba kroyaki na ngobo sala somation, eza combien? Na lelo, c'est-à-dire que, bunda lelo, honneur na yo, okozwa ngomi kolo, zo salami, ezo ya. Amen. C'est un peuple qui ne se prépare pas, ba konjo ba zana relève te, mboko aneza okufu. Kongo akufi pour relève Zate. Mobutu est resté là, le grand dictateur.
roi d'Isaïe, sans qu'on prépare, relève. Zoka, Namaki, Kuna, ba contrer Salemi, Nene Bakokwe Isaïe, Bazwa, Moka qui coule le lait et le miel, Basa Kananango. Hein? Mobutu abando kanzate ka konuna. Aye ba ika naza mobutu maréchal tout autour de moi ba mayele. Wana soki atel na lobi general bara moto. Azo ye ba teke kuna ezana batu atina te ki se prépare po ba kitsoner na ye na ba pete na ye ne koti na ye tenga. Amen. Nazo ye msayo. So comme wana nzambe quand nous prions ici c'est pour na kolongo la ba problème zo ya lobi. Quand nous prions le matin, pour na kolongo la mitambu oyo bakotie la yon à 12h. Yo yebi ma kamwezo yate, Jacques 4. Moutouazo lo banabiso. Bokeba. Bon le bateke, lobi, na bokene ville boy, na kosala boy. Attention mo ki les amabe, bon le baso yin kolo aligne. Jacques. Amen. Amen. Donc, vous allez prudent, vous allez fier, na kosambe la ye, nako kanga manaye, c'est grave que yo mwana nzan, nga pena zala ki intercessaire, nga pena zala modérateur, biso tanto zo prie, si ko okomi wapi. Parce que na mokilo longwe nante, okomi wapi. Si ka histoire tango. Amen. Ngai tango moko, na monam l'éternel, na papo yo bozo mon, nga mouté, responsable intercession, modérateur suivi nazo kamba ba papa Steve pa ya frère mais azai pasteur ye moko wana mote ayebi wa banda kote biso ba oyo to lobi to forcer ba ocha ye basizo kal na mwana mobali moko to lobi aza mote kitoko akosala ni akote to insister akoti ate posala na nzamu ne nazo. Amen. Amen. Si quoi lelo, to tiki mon âme. Lelo bon moni zo tobe ta kali solo, tabe to zala ki e pa frère Patrice, bate iminen. Si quoi lelo to kiti, dimension salenim. Et mati. J'étais sur le plan local. Et pas frère Patrice. Ba ye ba inga ka d'église, nan dam ba ma bandal. Na moko moko de gauche à droite. Lelo bazola nanga mokile mo mobin. C'est quoi ça, histoire de que quand j'étais, bisoto za basalia quand j'étais, bisoto za basalia, je suis. Oyo kingai, meta ma bokote. Ma régime. Toi basalia je suis nazali. Amen. Timo kolonkolo a décidé de longer mokile. To kena mokile molimo. Pour se préparer, les sous bitou, maïe, c'est comme sous, nous, disons, aïe. Verbe, je suis. Amen. Amen. Au petit, bisotam, vous allez réveiller, on a tombé dans mon dada, vieux, comme à hein? Moussous, ça le vieux, n'a pas le baba, pasteur, on a. Eh! Papa, yo, t'as pas de polité. Et ma camalobaki, rien ne me séparera. De l'amour de qui? De Dieu. Il y a raison. La tigane, c'est le pasteur va ventiller. Oui. Et peut-être que ma commune prophétisa qu'il y aura ma mauvais prophète. On va prophétiser. Na comment on a l'objet, on a l'objet. Soit à cause de mauvais comportement, il n'y a pas pasteur. Il n'y a pas prophète. On a un gana tiki. T'as fumé le même mon lit, mon sang. Mon bâté là. À cause de mes allées là. Et n'a pas dit qu'il y a un gana. N'a changé. Bon côté, papa Steve. C'est comme ça. Amen. Amen. Il en met la vengeance, qu'on l'a pas mou la vie. Amen. Bisson a yé qui n'ont mou kolazo décidé de le moi. Mais sango te zako tika yango. Namokil. Amen. Amen. N'kolo a tali sangai, na zali na mon âme l'éternel. Na vision moko. Na lali, na moni mutwaye. Alati kitoko. Azwingai, toke quelque part. Ayu singa matan na nzete ya avoka. Na mati. Mutwango azwi zelo. Na mati likolo ya tika nase. Azwi zelo. Achebo.
Ngali kolome loboko ne komi esika naza. Alibizwa zelo anaji. Abi, tanga yangu. Na bandoso pazel, na oko kwa otanga te. Apra yipsi ngai, na yipsi na oko kwa otanga te. A yipsi nga lubi, wana batu yoko pamba. Oyoki? Amen. Zelo. Wana nazali na monangu letena. Apre, lobi nango, ayeli sus. Tozalai na kata butik moko. Wana ba basa kwa vive na ginchasa biso to utambo. Mamo kambino kwa kota mia. Zo ba to utambo kwa sokyo yefo luke sika kwa van. Papa pulipe ba kota mia. Papa wa, mama wa ba kota mia. Papa steve yo, uti moko. Alo tanto zo utambo kwa wana, yefo luke sika kwa van. Soki bato basi bakoka ki na ndako wana. Olala ka un jour fo luke sika mosusu. Bapasa ko luke sika wana. Toye ko tome pa ya grand frère na biso moko. Azai prokere ne po pa Mobutu. Alors, effectivement za ndako ne yi monene atonga na se likole za la ki silate. Alors, ba permettre biso. Tolala likolo isila nangote porte zate. Système ka ya moustiquaire. Grand frère moko aye a zui boutique. Et permettre biso na kouze moko to banda olala na boutique. Alors to zoi so to koti boutique, to sali prier, to sali prier, to kanyi boutique, to sali. Ata bat ma obeta kuna to zo son basik. Biso to prier. To bondel na ye mon kolowana, papa se te pongye zui biso. Kouze moko jedeon. Pongye zui biso. Alors na kati a pongye, na zo lota, moutou moko aye a tse biso moustiquaire. Muto na mona ki wana yaliboso. Azipi biso mostike. Apre abandi ko matisa. Mo pepe moko ye amata biso na mostike. To mati li kolo. Tam to mati, na zo mona frère na nga oyo. To bando sambe la pena ye. Na o mone li suste. To mati. Muto na zo epsa nga tala kuna. Na zo tala na horizon. Hein? L'espace wana to mona kakuna. Alobi. Kuna nyonso eza bisika na kotinda yo pome masango malamu. Na soto waboy. Alors, eye kosala ke, a partir ya 2014, manzela ba mamo kambi, wana imaja a Kongo na ipte soki ya teka ango, ando sunga biso ba mateye kende, soki ya teya ango na teka ango mbongo aliana nani, Nanzela ya basite ba kazarema, ba le nazareye, basite bele, site ya ndeko nanga yoyo nansi, le salike, même na bateka ye, tomi se sakrifiye, lelo mateye komati na Japon, mengana bo mouto bo inamoni Japon te. Tina me, nkola tini nan mateye ye precede, potam na koke ne ba yiba, Mate avanjans to bando landa. Wapi ye? Ye. Ne bato kola tse na liste. Ba bika. Basa la min. Ba bika. Kola pa mola bika. Amen. Kola sa la min. Apa mola bika. Ni de priye eza vina yo. Eza vina yo. Nengo lati bilamba na yo. Nengo zalaka na valise na yo. Montre na yo. Lati sapato na yo. Vi de priye eza vina na. Donc vi de priye eza vina yo. Via mototi. Oko sauve bato na vie de prière na yo. Mais d'abord, eza vie na ya yo. Respecte bangonga ya losam. Eza na avantage na yo. Amen. Kola pa mola. Amen. Na tikeli yo une minute ya silence. Moto na moto akota na chambre na ye. Oyo Christ alobi, entre dans ta chambre, prie ton père qui est dans le lit. Secret. À correspondre yo. Katina motu ezala kana bon motu. Bon motu ezali bizali ya nzoto. Oyo soki moto azako tambola kaka na yango ezo kabola relation na ye na Esprit Saint, grand créateur. Na moli momo san. Bizaleli ya bomutu, bomutu ya bomutu.
Soki Esprit Saint a dominé Bomoto Nayo, Bomoto Nayo, Abandi Kotambu Isayo, Ondimi Akambayo, Vinayo, et Komindenge Mosusu. Nous allons souffrir à cause de Bomoto Yamoto. Na une minute, Nayo ya silence. Moto na moto azali témoin oculaire ya bomoi na ye ayebi ndenge bomoi na ye tambolaka ayebi ndenge atambwisaka bomoi na ye lokolo miyebi oyo nayebisaka bato ke okomona moto akei ayebi makambo na ye ayebi bondoki na ye Ake kotante mosakoli. Ake kotante mosali. Ake koyebisa ye profetize po na ngai. Ozo mona nini kati na ngai. Na yebisaka mutu ete. Mutu ye moko. Ami yebi ya koleka. Profete. Po mutu yebi ndenga tambolaka. Makamba mona kana moi, makamba sala kana butu, aibi yangu. Conscience na ye, aibi yangu. Soki olingi kaka relation na yo, ezala malamu, ezala kitoko, elombe, oyo avandi na nkembo, ayo kayo, ayanola yo, a dispose mapinga na ye, zinga nzinga na yo, sengeli relation na yo na ye, Elle est kaba relation nyons. Elle est kaba relation nyons. Zana ngo na sena moi. Zana bato na sena moi. Alingi bana ya boti ya koleka son créateur, son père. Son père oya zali protection na ya yi na ya bana. Zana bato na sena moi. Alingi baboti na ye. Famille na ye ya koleka son créateur. Alingi mosala na ye ya koleka son créateur. Alingi mwasi na ye mobali na ye ya koleka son créateur. Lingi mbongo ya koleka son créateur. Alingi mobembo. Soki ayoki kazo kende poto mikolo wana. Motema na ye tondi na esengo. Me esengo wana na bonzambe ayoka kangote. Kukumi sanza mendenge wana yuka kangote. Or makomye lobi, celui qui aime son fils plus que moi n'est pas digne de moi. Il faut que l'ombe na nguya nyonso chaye na première position pour que nyonso elandi ebanda kolanda. Enfin que ce qui okuta un obstacle, et l'ombe wana a telema abundela. Lobana ye pardon na kati ya motema na nyonso yebike oyo ezala ke ezali le mabe kati na ngai ya mabe kati na ngai ezali liwana olinga kotika yango te en motema mabe wana olingi kotika yango te jalousie wana méchanceté wana olingi kotika yango te moyibi wana olingi kotika yango te Bondoki wana olingi kotika yango te. Bisaleli wana ekofongola yo porte ya kobika te. Ya biyano te. Loba na ye pardon. Na kati ya motema na yo. Kolo alinga kangai na bondela ye. Wete ya kukisa mokano na ye Kolo Yesu alingaka Ngai na bondela ye oh, Wete ya kukisa mokano na ye Kolo nanga alingaka Ngai na bondela ye Wete ya kukisa bonzambe na ye Kolo Yesu alingaka Ngai na bondela ye Wete ya kukisa mokano na ye Ilombe alingaka
ngai natalela ye okwete akokisa bilaka na ye kolo yesu alingaka ngai nabondela ye okwete akokisa pesa ye motema na ye ya mandele alingaka bana na nzambe babondela ye okwete akokisa bilaka na ye Kolo Yesu, yo zanzambe, yoni yo mimakanga epa ya tata. Kolo Yesu, yo zanzambe, yo mimakanga epa ya tata. Kolo Yesu, yo zabi kamwa. Kolo Yesu, yo mbu ya nanga. Yonde yo mimaka mite manambo kaye longa. Kolo Yesu, yo zanzambe. Ongu ya mimaka nga eba ya tata. Ikumba nanga nyoso, na pesi na yo. Yaka yo kangula nga, nga yiko mwana. Emi kumba, isa priye na yo. Oh, yaka yo kangula nga, nga yiko mwana. Ibota nanga nyoso, na maboko na yo. Mboka nanga kongo, na maboko na yo. Yaka yo kangula nga, Iko mwane bongo mboka Oro na pesi na yo Oro ya kayo kambulanga Nga iko mwane bongo bana Eza pie na yo nekonanga Oro ya kayo kambulanga Iko mwane bongo bana Bana na nganyoso Na pesi na yo Oma proje nanga nyoso, na pesi na yo. Sante nanga nyoso, na pesi na yo. Ibala nanga nyoso, na pesi na yo. Ibumba nanga nyoso, na pesi na yo. Ibumba nanga nyoso, na pesi na yo. Tosambo nanga nyoso. Na pesi na yo, mizumba na ngayoso. Na pesi na yo, mizumba na ngayoso. Na pesi na yo, baproje na ngayoso. Na pesi na yo, sana na ngayoso. Na pesi na yo, mboka na ngayoso. Na pesi na yo. Oh, yaka yo kambulanga, nga iko mwane bongo mboka. Merci Seigneur. Eza priye na yo. E bongo sante. Eza priye na yo. Sikira e sante na yo. Bravo Seigneur. Oh, e bongo sante. Na pesi na yo, kolo. Nakolo nga sante, sante nga oh, na pesi na yo, yaka yo kambula nga. Aiko mwana ye, kolo yaka yo kambula nga. Aiko mwana ye, kolo yaka yo kambula nga. Yakayo longi saka, oye bongo bana. Merci le roi des rois, merci la Seigneur des seigneurs. Oye bongo bana, tikila e bana na yo. Alléluia. E bongo santé.
soki akoti na sante na yo te oyo akobatela kosala ya ba tolomote ema na nga nyonso napesi na yo yaka yokambolanga esai motema na yo ekoma ndako na yo motema kolo babondelaka yo kolo babondelaka ye kolo babondelaka ye ebongo bana soki abandeli bana na yo te nani akobatela bango ebongo bana bana na nga nyonso kolo na pesi na yo yaka yokambolanga kolo losambo na nga nyonso na pesi na yo yaka yokambolanga kaikomwana elosambo kolo babondelaka esaye motema na yo na bakanisi na yo losambo losambo na nga nyonso na pesi na yo yaka yokambolanga kaikomwana ye kolokolela na nga nyonso na pesi na yo yaka yopangusanga kaikomwana ekolela tika kolela ndeko na nga ebapetaka na yo ekolela kolo na pesi na yo yaka yopangusanga tala bitumba na nga nyonsokolo na pesi na yo yaka yolongisanga kaikomwana ebitumba na pesi na yo yaka yolongisanga yo kobunda te ye nde yabundela yo ebitumba alobi eza prie na yo kolo bitumba na nga nyonso kolo na pesi na yo papa yaka yobundelanga kaiko mwana ebitumba kolo na pesi na yo yaka yobundelanga ebitumba ye kolo na pesi na yo bapasi na nga nyonso kolo na pesi na yo o bapasi na nga nyonso kolo na bonzeli yo kolo mikumba na nga nyonso kolo na pesi na yo kolo minyoko na nga nyonso kolo na pesi na yo kolo losambo na nga nyonso kolo na pesi na yo kolo bana na nga nyonso kolo na pesi na yo papa libota na nga nyonso kolo na pesi na yo kolo mitumba na nga nyonso kolo na pesi na yo emoko kobembo na nga nyonso na pesi na yo kolo bambongo na nga nyonso na pesi na yo papa sante na nga nyonso na pesi na yo kolo misala na nga nyonso
I'm gonna go on.
Hey,
Bitumba nanga nyonso Papa na mwoko na yo Bitumba nanga kolu Papa na mwoko na yo Bitumba nanga kongo Papa na mwoko na yo Bitumba nanga kongo Papa na mwoko na yo Bitumba nanga kongo Papa na mwoko na yo Bitumba nanga nyonso Papa na mwoko na yo Pardon, Kata Yango, Teresa Lelimingi,
pardon kata yango minyo kweleki mingi pardon kata yango nakasa ibaleli mingi pardon kata yango nabatutu baleli mingi pardon kata yango akisa mabaleli mingi papa kata yango nabakombo baleli mingi pardon kata yango nangolo baleli mingi pardon kata yango seliba eleki mingi pardon kata yango koswane leki mingi pardon kata yango minyo baleki mingi pardon kata yango blokaje leki mingi pardon kata yango masume leki mingi pardon kata yango koswane leki mingi pardon kata yango Papa kata yango basusi eleki mingi papa kata yango basusi eleki mingi papa kata yango malati eleki mingi papa kata yango diabete eleki mingi papa kata yango tasyo eleki mingi papa kata yango apabolela eleki mingi pardon kata yango leleki mingi pardon kata yango yo kolela nanga pardon kata yango yo kalo sambo nanga lewa kata yango yo kolela nanga apa kata yango yo kolela nanga lewa kata yango kolela nanga apa kata yango kolela nanga apa kata yango Papa kata yango Nazangi bana, papa kata yango. Nazangi nyoso, papa kata yango. Nazangi bongo, papa kata yango. Nako kutela kaku denge nini, papa kata yango. Nako tangi sabana denge nini, papa kata yango. Olelele kibongi, heru kata yango. Apo aleli mingi, leru kata yango. Vajaza leli mingi, yaya kata yango. Ngolu wa leli mingi, pardon kata yango. Yesu wa leli mingi, pardon kata yango. Moloto leli mingi, pardon kata yango. Imbangu wa leli mingi, pardon kata yango. Kongo leli mingi, pardon kata yango. Amama baleli mingi, pardon kata yango. Oyo laka kinga, papa kata yango. Ngai mwana nilaka, yaya kata yango. Mwana nilaka, yaya kata yango. Lama wako baga, nazali mwana, papa kata yango. Naye na yo, yaya kata yango. Natatula yo, yaya kata yango. Ngai pe natatula yo, yaya kata yango. Kulelele kimingi, pardon kata yango. Kulelele kimingi, pardon kata yango. Sante leli mingi, yaya kata yango. Mamari de nuit, yaya kata yango.
bafame de nui bato kata yango bafame de nui bato kata yango banyele kimingi bato kata yango malena leli mingi lewa kata yango Christina leli mingi pardon kata yango Virginia leli mingi pardon kata yango Christina leli mingi pardon kata yango Panama leli mingi pardon kata yango oh papa nkolo kata yango nazali mwana pardon kata yango Yozali papa pardon kata yango Yozali papa pardon kata yango Panyaza leli mingi pardon kata yango Panyaza leli mingi pardon kata yango Nguruwe leli mingi pardon kata yango Panyaza leli mingi pardon kata yango Minyoko leki mingi pardon kata yango Papa sele kimingi, pardon kata yango. Olota leli mingi, pardon kata yango. Eti na bala leli mingi, pardon kata yango. Oto leli mingi, pardon kata yango. Oje ya leli mingi, pardon kata yango. Oto leli mingi, pardon kata yango. Lashiti ya leli mingi. Pardon kata yango Evelina leli mingi Pardon kata yango Basile kimingi Papa kata yango Mariclera leli mingi Papa kata yango Angela leli mingi Pardon kata yango Angela leli mingi Kaya kata yango Akana kaba leli mingi Pardon kata yango Kata yango,
kolokanda yango bana bitike kolokanda yango bana bazanga ba mama kolokanda yango bana bazanga ba papa kolokanda yango bana bazanga ba mama kolokanda yango bana bazanga ba papa kolokanda yango bana bazanga ba konze kolokanda yango bana bazanga ba mama kolokanda yango bazuzu bazanga ba papa kolokanda yango baza konyo papa kolokanda yango papa kolokanda yango amen aleli mingi kolokanda yango yoyo aleli mingi kolokanda yango asila aleli mingi kolokanda yango olivye aleli mingi kolokanda yango shale aleli mingi kolokanda yango yolana aleli mingi kolokanda yango kato aleli mingi kolokanda yango solanja aleli mingi kolokanda yango ata yango papa ata yango ata yango yaya ata yango ata yango lewa ata yango ata yango yaya ata yango nadalike nanga kolo kolokanda yango nadalike nanga yasuka kolokanda yango nadalike nanga yamotema kolokanda yango nadalunga nanga yaya kolokanda yango nadalunga nanga papa kolokanda yango papa aleli mingi kolokanda yango papa aleli mingi kolokanda yango Hey papa, kata yango, hey ya ya, kata yango, blokaja leki mingi, kolokata yango, shomaja leki mingi, kolokata yango, bomba leki mingi, kolokata yango, kolole leki mingi, kolokata yango, kolole andege nene, kolokata yango. Kolokanda ndenge nini kolokanda yango kolokanda ndenge nini kolokanda yango kolokanda ndenge nini kolokanda yango leyo bala leli mingi kolokanda yango leyo bala leli mingi kolokanda yango adoba kufi mingi kolokanda yango adoba kufi mingi kolokanda yango Hey papa, kolokanda yango. Hey ya ya, kolokanda yango. Betele maboko, kanda koloba na yo merci. Baba na yo merci. Ndima yete salemi. Bana baleli, lea kata. Loba na yo merci. Kalobi pesa yo kaka merci. Loba merci po yo kingai. Merci pour ça les lingai. Donne merci pour ya les lingai, les rois des rois. Donne merci, mon père. Oh Seigneur, esprit saint grand créateur. Gloire à toi. Gloire à toi. Merci. Oh yo biso. Ok pour les lanabiso. Anabaneli mingi. Yo katalika moya moko la moko. Merci notre père. Sopamuya na yo, naba oyo, kolela eleki, okata kolela na bango, kolela eleki, okata yango, masumu eleki, yana we kata yango, ozanga kobote eleki, okata yango, bafamba mari de riba eleki, okata yango, kolela ya kongo eleki, okata yango, par la puissance de la parole, par la puissance de la prière, et de la foi, lobana ye merci. Boyo kelinga, merci pour salelinga, merci pour komisinga, merci. Amen. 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 Fanisi kosa.
Amen. Quand il a dit ça, Marc, chapitre 11, verset 24. Marc 11, 24. Marc 11, 24. Marc 11, 24. Marc 11, 24. Elobi. Amen. C'est pourquoi je vous dis, Nayebi Sibino, tout ce que vous demandez en priant, Nyon Soboko Senga na ma bonne deli. Bon dima ke bo si bo zwaki. Et bo bon ango bo sala nini. Tolo bambala misa tu tondimi ango. Totatoli. Tondimi ango. Tondimi ango. Tondimi ango. Tolo bambala misa tu amen. Totatoli. Amen. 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 Nyoso bo ko senga. Nanzela ya nini. Ya mabomu. Losambo ezana place. Ezana mingi ya kolobata. Vie à moi dans Nzambe, et sa vie de prière. Qui si à moi dans Nzambe, et sa vie de prière. Magina yo, et sa vie de prière. Ce qui aux alina vie de prière, en dehors yanda comme olimo, tinanda, aux ana vie de prière, nous avons simba yo aux alate. Nous avons sakanana yo à aux alate. Bakoya na bango bitumba me mutoko longa yo akozala akozia nini ya vie de prière. Aucun des anciens dans le Seigneur azala ki mutabo lembu azanga vie de prière. Lelo tozane sengo ya kolanda ba grand leader o ba précédé biso ya ko témoigner bango. Ya Moïse, boyo baga na mate ya nyoso Moïse azanga kate, Pierre azanga kate. Ata yango ya ya, ata yango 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 ya, kolokata yango, ata linge nanga ya suka, kolokata yango, ata linge nanga ya motema, kolokata yango, ata lunga nanga ya ya, kolokata yango, ata lunga nanga papa, kolokata yango, papa pale limingi, kolokata yango, papa pale limingi, kolokata yango. Hey papa, kata yango, hey ya ya, kata yango, blokaje leki mingi, kono kata yango, shomaje leki mingi, kono kata yango, bomba leki mingi, kono kata yango, kalole leki mingi, kono kata yango, omeli ande gini, kono kata yango. Colocata yango, Gloire à toi.
Merci. Oyo ke biso. Oki kolela na biso. Na baneli mingi. Yo katalika moya moko la moko. Merci notre père. Son pamuya na yo. Naba oyo. Kolela eleki. Okata kolela na bango. Kolela eleki. Okata yango. Masumo eleki. Yana yo kata yango. Ozanga kobote eleki. Okata yango. Bafamba mari de riba eleki. Okata yango. Kolela ya kongo eleki. Okata yango. Par la puissance de la parole. Par la puissance de la prière. Et de la foi. Lobana yo merci. Koyo kelinga. Merci. Pour salé linga. Merci. Pour connaissance. Merci. Amen. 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 Fanny Sikosa.